Image, le meilleur des paris, Kasi tala basali ya nzambe ya buzoba, ya salite, ya bempoli, baya pona kolia batu mbongo, baya pona kosoma mituka, baya pona kosoma mapamu, oleki na télévision, ozosenga biso offrande na action de grâce na M-Pesa. Papa, na kofingi eloko moko na noyoka te na fingi yo pe, buzoba salite nkele. Sikoyo, na fali pupa, na basali ya nzambe na pona nani. Musicien kutu ya mokili. Oto zobenga bango soi-disant ba païen. Atali ete malade ye na mboka. Awa malade ye na mboka ngana na mbongo. Na koche ba provision na ndako kasi baninga nga ba congolais belé ba sala kate misala na mboka eza. Beauté Image, le meilleur des paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image, Beauté Image, Mosala ezana kolona yango. Beauté Image, Tobateli Kimia. Beauté Image, le meilleur des paris. Tokutani na bino lisusu mokola lelo, en tout cas nazali vraiment na esengo makasi représenter bino émission ya lelo. Tokolobila toujours kaka maetali bongo bokolongono ya nzoto donc balobi santé na ligne en français. Santé na biso zali vraiment en danger. Monguna koti na mboka, koti na mokili, monguna ngokomo na ye COVID-19. Coronavirus le lenge toko kima balobi ba mesure ezomaki epa ya mokonzi mboka pe gouvernement mobimba ya Kinshasa ya Congo et ko sala ma percutation so to kena ngambo ya bonzambe bato musu balobi baboyi bandini basambela baboyi bato basambela to neli ba pasteur baleli ba pasteur mosusu balobi bandimi basambela ba bandaku me bati na ba mbongo na ba M-Pesa na yango to lito swana pasteur moko ye ate ya nakanda babenga ye pasteur lité ya kanda tokoswana pasteur oyebisa biso ye abapekisi mama bateya ye akoteya kaka et puis akoteya bandimi ndenge nini kokima bokono oyo ya coronavirus oyo ezala ngo koyoka moto te même munganga soki ya ndenge nini ekoyoka pe ete tongi toyeba lisusu pe ya pasteur lité ya kanda ye azali pasteur akolonga coronavirus to te pasteur na peso déjà mbote bonne santé. Oui, mbote maman, santé très bien par la grâce de Dieu. Tata na biso ya likolo azobatela pamba te soki ye abateli te moko te akotelema na se na moi aloba ete ngande mutu nasali mpo bango babatela mutu abatelaka eza bobele nzambe pamba te ndenge tozobika na se na moi eza na mutu mosusu abotama mpo vi na ye esilela na kibobi ebe to mpe na kimwana moke eza pe na mutu mususu abotama po akola azwa pe bakoko akoma pe na âge moko to pe troisième âge ndenge tolobaka na se na moi c'est-à-dire eza na ba misusu bakufa bana mikie eza pe na ba misusu bakufa likolo nyonso wana na kolobela eza ebandi lelo te ebanda wuta kala depuis l'époque ya Jésus ntango aye na se na moi azalaki mobikisi abikisaki babeli pe asekwisaki bakufi kasi na kati ya kosekwisa eza pe na bana mosusu bakufa mikie akipa bango te
et ça pe na ba misusu ba kufa pe na kimokolo akipa bangote c'est que yé abikisa ki ba o kaka esengela ki abikisa oh donc azala ko kaboli bokabolité mais bible zoloba asala kangolu na oyali chaque chose a son temps comme na likambo ya na tangu nango c'est-à-dire bokaboli zala ki te mais yé moko na bonzambe na yeba ki le pourquoi esengela ki asala likambo bongo tango azoke ne ko sekwisa Lazare et cela qui fait kaka la lolenge ya nzela ya cimetière kokenda azokende po akende kosekwisa Lazare esika batiaki ye na nzela akutanaki mpe na bibembe mosusu bazokende kokunda ya mobesu o nano efandi na mabele ata premier jour deuxième jour te kasi lokola ya bandaki kokende mpo nango te asalaki oyo esengelaki ya sala yango wana elingi koloba ete soki ozobika oza na pema na bomoi comprendre que mutu asali po yozala na pema eza bobele nzambe tata apambola biso. Covid-19 balobi coronavirus ekoti bulu yeki na Kinshasa ebomi bato ebele ebomi 3 personnes déjà na Congo déjà 42 cas au bazali atteint na mboka yo zali pasteur oteyaka na kanda pasteur lité ya kanda est-ce que yo zali na pouvoir topé ozali na mwa liloba topé likanisa kopesa pona maitali santé? Oui, d'abord on a pesi na mbote pona bosana ki kopesa libota na nzambe mbote bazwi libakuto po okazwi ya kolanda biso. Oui, eza maladi eye na mboka. Bible zoloba eloko ya sika na se na moi ezate. Tomona be épidémie ya sorti na sorti eyaka. Kasi biso toza basali na nzambe tokopesa prière. Minganga pe o batali problème ya santé bango pe bazawana pona kosala musala na bango na o etali santé. Voilà. Lolenge na ute ko yebiso na debi mususu ba misusu ba botama po bakufa bana mike. OK. Ba misusu po ba botama po bakola bakufa na kimokolo. C'est-à-dire ba misusu ba botama pe bakufa na coronavirus. Oui, na mokileza bongo. Ba misusu pe ba botama bakufa na épidémie moko ko ya songolo paka. Ebola. Ba misusu pe bakoyeba kufa na nzela ya politique ya ba marche ya san ya ba politique ndenge zala kaka. C'est-à-dire mususu pe abotama pa kufa na guerre moko ko ya na mboka. Mususu pe na accident, mususu pe na ba moto na makambo ebele wana za bonzambe. Nzambe moko mutayeba ka parcours ya vie ya mutu ndenge zotambolela. Alors pasteur lité ya kanda to yebalelo babi mokonza mboka zwaki mesure moko. Oh, le baki que ba pasteur botika nan mamba ko sambela ngi entrepreneur pas plus de 20 personnes. Alors ba pasteur ebele kotimo mbutu bazoko ko sambela te balobi ba sambela na ba bandimi ba sambela na bandaku me matina ba mbona mabunza. To ebite likanisi wana ya ko tina mbona mabunza ba MPSA ba Orange Money. Effectivement naza na sima ya tata mokonzi ya mboka na beteli maboko. Trouble moko ekoti na minute ona mboka on a kopakole lango penza batu gege surtout na église na ko beta bato lolengo na pakolo na nyati yo na kwesi yo okota to hôpital. Effectivement tant on a yokaki likambo oyo na se souvenir na ba message on appelle ça fait 4 ans ou 5 ans lelo na mboka na lobaka boye eza na maladi moko ekoya ekosopana monde entier mokili mobimba bao baza na mikili ya poto basekanga balobi awa kutu maladi na bino ya salite ekopusana te. Voilà. Mwana moko aleka na télévision alobi ete baya poto te barata bakoyanga noa lelonga nazo yanga noa nazo zwa quand même ngolo akotambola yo okangami na kati ya ndako Confinement. La nanga na bokedi na lingaka penza ba commentaire buzoba te hein. Sinon na kozambata pa. Landa te maman, évitez des blagues. OK. Au moni télévision eza na makambu ebele na kati ya télévision parce que na ye ko exposer vie na ngai na makambu ebele po mutu mususu akoko bomisa ngai na nzela oyo ozomona tolekeli awa. Kasi pona église na beti maboko pe na kumisi nsambe effectivement église faut ekangama. Pamba te église na mboka ememi bêtise pe mi salite
nyonso oto so betela maboko na mboka eza ya ko betela maboko te lelo bande belo zo mona ya ba fazer na nzela eza église azoyeba lisusu ndenge akolakisa bato bonzambe te lelo bato bazosambela mabe makasi bato bazosambela kene na kati église bible onga na ntango ezoloba kota na chambre na yo tia mabolongo na se bondela nzambe esengeli mwana na nzambe asambela esika okimi ezali me beloko mona bato batoni na limete bazosambela mituka ezoleka ezobelela zando bokasa kingabwa izan okomona bakitisi mutu place wana mutu afuti transporte bitumbe bandi place wana babandi kofingana tufi ya mama na yo mutu akangi misu na boulevard azosambela eske azosambela bientôt azosambela mabe ntongo ekotana botondi ebele bozosambela mutuka ewuti kuna eyekomatela bato na mitu eglise balobi eza mokano ya nzambe non eza kibuzengi eza kibosalo kibosalite biloko bongo eza kitoko te tata mokonzi ya mboka nyonso oyo azosala fo tozonga kaka na mobeko parce que soki mobeko eza te seke mokonzi aza te bakangi eglize kasi ntango bakangi eglize yango nalobaka na vi nafanda na nga na weranson nafanda na nga na shibe mpiana nafanda na nga na robino mundibu nafanda na nga na fali pupa di cap la merveille maravilloche de people de world nafanda na nga na fere gola musicien kutu ya mokili oyo tozobenga bango soi-disant bapayen atali ete maladi eye na mboka awa maladi eye na mboka nga na mbongo nakotia baprovision na ndako kasi baninga na nga bakongole ebele basalaka te misala na mboka eza te bakolia ndenge nini bakovivre ndenge nini alance message ya mokie oyo aza nango na bino mpe boza nango boya bosangana na fondation na ye fali pupa tokende kosouteniri baningo baza na pasi kasi tala basali ya nzambe ya buzoba ya salite ya bempoli baya mpona kolia bato mbongo baya mpona kosoma mituka baya mpona kosoma mapangu oleki na télévision ozosenga biso offrande na action de grâce na mpesa papa nakofinga eloko moko nano yoka te nafingi yo mpe buzoba salite nkele sikoyo na fali pupa na basali ya nzambe napona nani nakopona fali pupa nakopona di cap la merveille potani eloko mwana mobali asali lokoso yango ya mbongo ti wapi topesi yo mbongo pendant 10 ans topesi yo mbongo pendant 20 ans maladi ye na mboka tokangami na bandako nini yo papa na biso ya molimo osali mpo na biso seke basali na nzambe baza mitema mabe boyaka na mboka mpo na koboma biso mama nakofinga na desordre kondima tenga motu nafingi bango tata pambola biso pasteur balobi bapasteur ebele basambelaka mingi toyoka awa na kaka Kinshasa awa pasteur na biso asekisi moto akufa pasteur na biso abikisi moto azaka ozalaki koka pasteur moko na boulevard awa kaka na triomphal awa oyo azobikisa bato maboma moto ali boma azongisi normal oyo bato maboma azokata bango basuki oyo moto na hôpital kuna aza kosekwisa awa bapasteur mosusu babima na bafulaka pembe soki abwaki kabwe pwa bato kuna sutu na se lelo oyo coronavirus baba kobela bapasteur wana nyonso tu nani akobikisa coronavirus babima tomona bango mpe tokokonfirme ke basali na nzambe maladi oyo ye na mboka eza temps de la fin naloba yango wuta kala ezobanga mosali na nzambe te ezobanga politicien te que ça soit ba qualité oyo oza nango yoyoki te bastar minene batia kombo na monde bakufi mpo na maladi oyo bapolisier minene baa na mbongo etikali mpo na maladi oyo papa kangami na ndako mama papa akimi kutu Brazzaville bible ezoloba chaque chose à son temps likambo na likambo eza na ntango nango bomanipulaki bana na nzambe bosakanaki na bango papa bimisa lisusu ligorodo tomona yo papa bimisa lisusu museleke tokobimisela yango wapi yo sepelaka kobimisa yango esika bakamera ezali na esika bato batondi awa siko bato kotonda baza te awa siko bakamera ekangami na bachambre yebisa yango kobimisela yango kote nini kaka ndenge nazoloba okitomata soki eglise na kongo ezongi lobanga na mosali ya nzambe te kaka ndenge bakangi etikali bongo pour du bon oui oloba nanga nini mama te oloba nanga nini nga na lobi etikali bongo
amène pasteur l'été à Kanda c'est quoi toko le bapé n'angambo population balobi population pe azako lela likola mesure mo konzambo kazo ki pe gouvernement mobimba batekate problème yango wala pasteur l'été à Kanda babwa c'est ça la té baba c'est ça la té baya ya baleli ba tusu ba bio ba dei ma mère a parlé ba récupérer bon l'été aline pour pesa mon posa pasteur effectivement ngai pe naza même kana bango ekutanela ki pe ngai nalobi te balobi to sokolama maboko to pesa mbota maboko te to respecter bikila kasi to vona na kati ya ndako muto abima te na vandi na kati ya ndako 4 jours ya kolia ezati ya komela ezati na sentir douleur siko na komi komituna na vanda kana ndako nakufa na nzala to na bima nakufa na maladi c'est que na bima nakufa na maladi tata pambola biso bon ba to ba plexi bon ba kota baba bango nde bakoyeba nini po bango bakosala eza na makambo mosusu eyaka na mokili ezalaka likama kopesa conseil te tika moto asala shwa na ye po nga moko kutu mosala nzambe nakoki yango te ebongo siko bano baza basala nzambe te nakoki nzala te nabimi na nga libanda oyo ekoyesala nini eya likambo ya bakolela bibembe babi o donc moi eza te toto kolobi église etikala bongo libela bongo mambo olela bibembe bibembe na félicité lisusu tata mokonzi ya mboka lelo tozomona yo mwasi kitoko belle fille ozo présenter émission awa kitoko batu nyonso bazolando bazosepela même ya koanvie baza koanvie yo nanu batikala koyeba famille na yo te soki famille eza mutu ezaka na mbongo eyebanaka mokolo mutu akufaka vraiment soki famille na yo eza ya kimobola ekoyebana mokolo mutu akufelaka eza na bibembe ebele ekangama 3 semaines 1 mois na yebaka collègue na nga moko akufelaka ebembe na bango esala 6 mois na morgue nyonso wana mpona nini organisation baluka salle uniforme bakotongisa fo balata kitoko babima soin na miso ya bato en plus place nini bakokuna ndeko na bango lelo memi na cimetière ezokonte lelo memi na cercueil ebandaki kokonte biloko nyonso wana ebandaki kokonte soki boza na mbongo te bato bakoya lolendo ya pamba batiaka na quartier omona bango fier bazodenda bango nde bamiss basi ya kitoko na quartier tala bango kodende bajournaliste ebema papa na bango esali 4 semaines na morgue omoni kozanga vie ya pasi bozodenda na quartier mais na poche eloko ezalaka te tala ebema papa na bango nde papa openza baleli ata na cercueil ya malonga te cercueil pembe boye lokola elamba soki ya couleur ni o couleur bapakoli yango na pension na maboko ne ebembe bakomi kokritike yango lelo sikoyo balobi 10 personnes na morgue ntango bozolongwa wana mbala moko na cimetière wo epi na nyonso wana mutu akosa yo te mama même ndenge ezalaki ke eya nani pena na regrete na ebembe na biso pene otikala koya te moye mutu alobango lisusu eza te ekomi na systeme kiangani ya yo bokokunda ebembe na tata na bino moko tina suka mutu akomemela bino cercueil aza te soki bozwi basécurité oyo bamemaka cercueil 4 c'est que bafamille fo baya combien 6 po bosala combien 10 c'est que moye bobenga basécurité eza te bokanga na ka 10 na famille bino mobokosani bokende kokunda tika o nyonso elobami epuis nazobakisa boye banda tata mokonzi ya mboka azwa pouvoir badécision ya moi bien banda azwa yango nde onga na moni mpona maladi oyo tata pambola ye en tout cas tokomoki tana suka mais siko olobeli mambo bacercle bamatanga olobeli mambo baéglise olobeli comportement ya bato sikoyo tolobela paix sensibilisation oyo okoki koporter parce que yo soki ozali oza pasteur du théâtre soki olobi mingi ya bato mpena bayokaka basalelaka alors pesa bato bakolanda yo conseil mpona kokima bokono parce que c'est bel et bien awa na mboka na biso parce que bato bakufi bato toza vraiment na bapreuve alors pesa conseil na bato lolenge nini bakoki kokima bokono wana ya coronavirus bokono okoko kima yango lolenge bato ya santé balakisi biso mingi esengeli ntango bino opesike mwa bato bambote esengeli osokola maboko wana nazoloba ndenge bato ya santé balobi wana conseil ndenge nazopesa bato ya santé balobi sokola maboko na yo epuis kopesaka bambote ya loboko te bosuka na bonjour mpona kokima maladi oyo eye na mokili mobimba
wane pa na baminganga kasi na nga tanke mosala na nzambe maladi oyo na mboka po esila te eye po toza na temps de la fin ngonga yango bongola motema soki obongoli motema lole eza mpo na yo soki obongoli motema te lifelo eza mpo na yo kasi maladi oyo ezozwa mutu na tour na ye ndenge tovandi bwe mama zela tour na yo nga mpe ndenge navandi bwe nazozela tour na nga soki eye nakei histoire esali nini esili tata pambola biso. Merci beaucoup, c'était vraiment un réel plaisir. Alors pour la construction qui ça, moi un mot de la fin, bah moi batou, bah numéro de téléphone, peut-être pas pour la biso. Mon numéro c'est plus 243 89 78 et 37 à 29. Plus 243 89 78 et 37 à 29. Des fils Masevo, millionnaire, jeune millionnaire, tour du monde, appellation bien contrôlée na Katia Londres. Dieu donné mouille na Italie, kuna na Milan, toujours quand na Katia ba palin, kasi sapologie ne tombera jamais. Ndenge Katia Zalaka, Arlette Izou à Paris, Fanny Mbombo, mère double na Paris, ba joyeux anniversaire, ba bon anniversaire na Anima ya maman na héritier Manuela fils unique. Malgré on est tous là qui ensemble était mais na musika toujours fêté yango. Tata Pambola bino nyonso bozwi occasion à kolanda biso pe merci pour l'invitation. Tata Pambola biso. Merci beaucoup, c'était vraiment un réel plaisir à recevoir notre pasteur Lité ya Kandabogi. Conseil au pasteur à Pessi, à pasteur donc bo yoka déjà yango soko za muto masumu welela en tout cas donc bon mara déjà libela yo mo fingi yo mo koti babara ba boîte yo mo bomi yo muta solo ka era ngo ils allaient déjà à Robongo donc Dieu le ma oja soko za muto masumu bon mara déjà elle ya o ma soko za muto masumu bon na rapo za mikola suka ba le temps de la fin ne to na bible ba bi peste ko za peut-être pe coronavirus ils déjà peste o za ko tam parce que ça ko frapper monde entier ils ont occupé président de la République té ministre té pauvreté mututu et kolia na ninga mukete coronavirus en tout cas to ebite soki to lobanini nzambe wa likolo limbisaka biso déjà na masumu to sali pour soki lelo et sali que non donc tous a déjà sauvé na lobi na Paris maman Christine Eloko jolie palako docteur bomilenge la déjà balobi lora bana banda ko bozala na banda ko bobimate mais sans oublier Conseil à OMS, Organisation mondiale de la santé, tous sukula maboko régulièrement, tous ala toujours na banda ko sola tsalo boko boye, ko pesa mutumbo te na loboko te, ko tambola bitambola mwanza te, ezala na ndaku donc bino tubona na Paris lisusu na mona elingi l'ombre, le king ezala toujours na ndaku papa. Dès le maweja balobi sukula maboko après avoir ko simba caméra. Ce que l'on a beaucoup pour nous qui m'a coronavirus. Kojek Mobimba en tout cas, merci na secrétaire Nabiso Narcisse Toumba, lengo ko sensibiliser les journalistes nyonso ils allaient la presse écrite pour la cause qui m'a beaucoup ya coronavirus. Merci na yo en tout cas l'état congolais bo pesa pe ba journaliste pe ton na bango en tout cas bo considérer ba journaliste nyonso na maitali bongo sensibilité pour na ko pesa kinois pe congolais en général ba ye ba lolenge ni ya komi kima na bokono o to ko bengango Monguna, toko benga yi guerre, ce qui a côté, donc à dominer bateau. Tokima, coronavirus, ça allait bel ou bien, Nambo cannabis en tout cas, Tokima yango. Merci. Beauté Image, le meilleur des paris. Le spécialiste de l'événementiel. Pour la réalisation de vos reportages, photos, vidéos, la couverture de vos événements, mariage, anniversaire, baptême, retrait de deuil ou autres circonstances festives, le service traiteur, location et décoration des salles, adressez-vous chez les professionnels. Beauté Image. Rendez-vous au 70 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, en région parisienne. Contactez votre partenaire de confiance au 0033 752 96 04 73. À Kinshasa, RDC, Beauté Image au 00243 823 13 47 06. Beauté Image, les spécialistes de la photo vidéo. Beauté Image, le travail au service de l'homme. Beauté Image. Beauté Image. Mosala ezana bakolo na yango.
beauté image. Tobateli kimia.